peuple dédié, réflexion, nous avons pas la réflexion, au balanda la réflexion, vous s'abonner à la réflexion, ils ont chaîne na biso, ils ont sur na biso, ils ont fait ça biso boyebi. Nous avons pas la maman love, na mutuna tuni, mbote na papa Limer Kambulu, maman Rebecca, ndeko na ngafu musaku, nzambe abate la bino kola pa la bino mbote na motonios. Naye ko pesa ko sala contribution ya motuna na ngai oyo mama love aote ko tuna ete sokoza na mwana wa adopté mwana wana azui bokene na l'état pesi nzela enregistrer na tina ete na kat na ye mwana wana koma mwana na yo soka ko kilobi longa ko bala mwana na yo na ebité na kat na mutu na motaza na réflexion donc mutu motaza ba ndenge ndo soko réflexionner ndenge azotala nde tanga na classe na discernement donc ndenge na kata nino omoni eloko wana faut kozala keba. Comment c'est possible omoni kofanda plus en plus kofanda na moto aganyaka na kata aganyaka affection soka za mwana akombi na kata bana no aganya affection na yo tata aganya affection na mama aganya affection na kata na ndekone o akuti na kata ndako akomi mwana na yo affection na psychologie na comment c'est possible akobaluka abana mwana na yo fola na makamora malamu ai ou ai mission na kata ndako na yo ko tika bala mwana no yebite luba kabane kwa cause na kata yo aloko mona ko saka na sentiment te ka ya abala mwana na yo tozomona na kata na wemba biso te mulimo ne fara kimia na tire bibe bete na tira senya biso wemba lubiboye tata mapasa bakata ngambe bale pona osenga mona mboka te. Donc ils ont mon occasion de déballer et na kat na yo ozo bateke no ke pona ke na mboka no yo sepe na mboka mais na mboka no zo ke na kuna omona na kat ne balé bangando bazalaka ngubu bazalaka ba hipopota bazalaka mai pe ko sani e ko boma yo o komi pe na kat na esika ozo kendete alors on to bengo mon sentiment to sala makamna sentiment de yo zo ko mona kalinga bala ko sani bo mona ke ko bala te keba nasi fumusa ko foiba makambo po fumusa a comprendre la culture africaine makasi ezana bandi mususu basomba bango bakota na ba famille bakora so basomba ba tuso na ba famille au senti ba tona basomba ba milokela ba famille lo ba problème bo baso pouvoir na koma po bazaki ba ta famille mususu ba bakota na famille luka basomba ki bango ba luka ba problème na ba famille bato ba banda ba bota bana na ba créer ba problème tile lo ba pesa ba mo ba maile mususu butu ba ko compliquer ba famille bato siko yo zu mwana wana o ayi o yibi mission na ngote o yibi pe na oyebi pe ke makila na ye na ngote lela bali mwana oyebi ba torni ko cause pas mwana na yo de yongo biloko na fo za la keba tant mwana déjà azuzo mwana abengo déjà papa wana zo benge ndeko na ye bo akoma ida ko bala ndenge nini ataba sa makila mokote mais ba comme déjà na kata ndako yobo bolingo la kisaki ya ko zo mwana na akoma mwana o sini mikanda leta tanga sini mikanda bilo bike na Rome 12 était l'état sans ambassé toto sabango ce que l'état sans ambassé a signé mukanda et que mwana na ko mwana yo siko mwana na ko mota ko azo ko détruire yo ezana ndeko mwasi moko azana mboko nini na Australie da non après ça témoignage je babike ye na kat na ye mwana moko azabaro tanga na mwana ye metango papa ba para mwana na bakufi mwana na atelenganaki asale loko bible sibiso na 58 était toye bako virgin eza ya koyeba ko sunga bana wana ko sunga ba ko sa problème na batote pe ko sunga ba bitike azui mwana wana waza kataye azana motote waza orphelin azui abokolié mais mobile na boya donc dans na babi ke andima libala ni kufa paso ka mwana elo ne seke mawate asaili bible pe na mutema bo mama a récupérer mwana wana azui mwana sain abandi ko bokole apesa témoignage que mwana na lelo kutu akoma ko suge koleka bana o da musu abotipo mwana na za pilote alors babilo musu foto keba to kena ngomba nte note na kotika pasa makila ngate no azade na pasa na kata kombora yo alati déjà kombora yo bon comment hospital vous pas détruire o misi sa mission satan alors bilo ko fo keba ka to kena na ba sentiment te non lo bilo mote libale ko raté te faut tala bien que mission na ile kinango yo osote David le corps azoki mo sabat o senti que ba descendre David et ça ba cause ba comment ko sibir bana musa David ko mo le ngabi manande ko na ye apese masanga basa na bibakana ndeko le poani et ça biloko David a créé qui yango se ne peut créer David tort poani ni David a causé fausse semence keba o cause fausse semence na ndako na yo
En tout cas, merci. Contribution dans la Zaki na Ngoya pour mon commandant. En tout cas, merci. Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice, R9 Fabrice. Mobali Madeo. Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango. Nengo sa salanga eleki makasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo. Réflexion, réflexion. Double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Balobi to s'abonner, chaîne les amoko. Ça c'est dit Maboko, t'as un an à s'abonner. Bon, mon yango, YouTube, to zawana. Moko gaga. Réflexion, trop bandé là. Réflexion. Réflexion, lumière Kambolo. Yangwana, balai qui est ça la biso bien. Tous en ciment pour et ça la G. Bongo. Toujours. Réflexion, réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne Zamoko, vous s'abonnez, vous s'abonnez. Vous avez décidé Lumière Kambolo TV.